Eza vraiment kitoko, ata soki oza moto oza na libumu, ata soki oza moto oza na libumu te, robe oyo okotia na kati evimbi, esala yango vraiment joli que j'aime. Détail nango, rien à dire. Oyo tozwi, boyebi ke vacances, toza na été, vacances mpo okozongisa bamapapa te, okomemaka bamapapa cher te. Boyebi ke bajean eza na fashion, tissu moko ya jean crop top comme ça. Eza robe oyo ezomonisa nzoto, eza seulement comme ça, eza maboko milai comme bozomona. Botala d'abord projet na biso ya lunette oyo ndenge. Bonjour les belles dames, j'espère que vous allez très bien. Nga ça bien par la grâce de Dieu. Boni ba santé, ba santé ça bien. Santé ça va, nga pe santé ça bien mikolo oyo moi tozosepela na moi ndenge ebimi. Tobosana te ke video oyo ezali video ya Shein, sponsorisé na Shein. Ba les belles dames, toyebi ke toza na ba temps oyo eza ke ba juillet, août, eza ba mois oyo bandeko bakendaka mingi ba vacances. Oyo nayeli bino ba look oyo ezali ba look mingi, ba look ya vacances. Ozokende swimming, oza kozokende piscine, ozokende beach, donc baplace moko mpe ya vacances, oza kozala biso bacouleur. Donc video oyo bokosepela nango, bato oyo bazoprépare na kokende vacances en famille, kokende vacances ya couple, kokende vacances yo moko, yo mpo ozala biso kobima libanda Londres te, libanda mboka ovandi te, ozala biso kokende vacances ata na bacountryside, yo na bana na yo, place moko piscine ezali, mai ezali, beach ezali. Ba les belles dames, video oyo vraiment ekosepelisa bino. Bobosana te ke na Shein La Rose aza na code promo oyo ezali Stéphanie La Rose 15. Kuna okozwa 15% na baachat nyonso oyo bokosala. E tozali mpe na Stéphanie La Rose FR. Ok, donc merci beaucoup na bino boza toujours wana na kosoutenir mpe na kosomba biloko mpe na koutiliser code ya La Rose. Nzambe apambola bino. Wana tokobanda liboso na eloko oyo nalati. Ba les belles dames, ezali robe oyo nalati, ezali robe ya pembe que j'aime vraiment, robe moko vraiment kitoko mpona kokende nango vacances. Boyebi ke moi ebandi, boyebi ke batissu oyo ezongi na bamagasin nyonso, batissu oyo ekomi na fashion. Nazoyeba ke 2 ans, 3 ans passé, batissu oyo eregnaki encore, après limwaki, après ezongi lisusu. J'aime bien quand basali yango babadodo wana, bafantaisie nango, omona mpe kozoleka mopepe. Talaka nde robe oyo eza sikoyo na vacances, place moko bomai ezali, otie chapeau na yo moko boye na motu ya monene, lunette moko boye ya bien na elongi, saki na yo moko ya couleur, lipapa na yo moko ya couleur, c'est vraiment joli. Oyo vraiment soki nazokende vacances mpona année 2023, robe oyo ekozanga te na kati ya saki na nga oyo nakokanga mpona kokende vacances. Eloko oyo tokoya kolandela, ba les belles dames, tokofongola awa na chaussure na chaussure na nga awa nde bozomona ya Shein. Na quelques biloko, je pense na 8 biloko comme ça oyo na kolakisa bino. Eloko ya liboso oyo tozali na yango awa, tozali na saki na biso. Bozoyebi ke moi ebandi, ba les belles dames, saki oyo ozokende nango swimming, ozokende beach, otie babiloko no, bamafuta na yo, baessuie na yo, otie maquillage no na kati. Talaka nde kozala avec cette robe comme ça, même comme ça nde nalati comme ça, ekosala yango mpe joli. Sac oyo j'aime bien couleur nango et j'aime bien nde basaleli biso nde batongi tongi lokola suki ya maboko wana. Eza vraiment eya lokola papier, c'est pas vraiment neti so nabenga yango nini, fabrique nango, mais c'est joli, c'est différent. Oyo vraiment ozokende vacances, ba les belles dames, sac oyo ekozanga te. Mpe the good thing about this saki eza te eza kilo, eza vraiment okoki ofina yango vraiment na saki na oyo omoni mpa ofini yango na valise, ekokota bien na valise parce que eza okokomisa yango mokie na kati ya valise, ekopese même pas. E batieli biso na maboko ya mabaya, eza na etirette na kati nango, c'est comme ça, eza vraiment deep, ekokota biloko ebele. Couleur nango kitoko makasi, j'aime vraiment mpona vacances oyo vraiment ekokende. Eloko oyo koya kolanda lisusu, ma belle, awa tozali na bamapapa. Tokotala bamapapa na biso oyo tozali na yango na kofongola awa. Lipapa liboso oyo tozwi, boyebi ke vacances, toza na été, vacances mpo okozongisa bamapapa te, okomemaka bamapapa cher te, okozomema ata 2 3 mapapa no moko omoni eza nango ya moins cher, soki olati epesi makambo. Oyo vraiment j'aime bien, j'aime bien couleur ya orange, ça fait vraiment joli. Nazwi yango na taille ya 42, je pense que ezalaki ka je sais pas pourquoi naza na 42, mpo nga nata 40, mais loko boyebi ke Shein so nasombi eloko, nasombi mingi bachaussure, so oza na taille 40 ekokanga te, nalinga mingi kokende na 41 bien 42. Ba anyway, oyo eza lipapa, naza na taille 42 e ekoki nga mpe très bien e nasepeli ndenge evandi nga na makolo, eza vraiment pepele. Eloko nasepeli nango parce que soki oza na beach, oza vraiment nango, oza à l'aise, ata soki ebebi, ma belle. Eza nango ya Shein, oko regretter te, pe eza pe kitoko makasi na makolo. J'aime, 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 j'aime. Oyo penza bona beach, ovandi mwa, oh, manzaka no osali ya bio, pakoli manzaka no ya pembe wana ya bien, French wana ya bien na manzaka, manzaka vraiment bien, bien, bien. Il faut faire. Parce que na été bokotika te ko manzaka ezalo salite, non, faut manzaka ezalo kitoko pe so makambo. Donc voilà, c'est vraiment joli que j'aime. Eloko oyo kwa kolanda encore ezali lipapa. Boyebi kaka toza na été, comme nalobi ke été boye faut totika ba basket epema, il faut totika ba sapatu fermé epema. Tokomi na temps oyo ya kotia sikoyo manzaka na biso ezwa valeur. Kozala pesa kozala lipapa. Mwana mwasi moko te na amwana kozanga lipapa pembe. J'aime bien cette lipapa pe eza makasi comparé ya oyo ya orange. Lipapa oyo ezali kilo pe oyo nazo na taille 40, taille 40 ya oyo ekoki nga bien pe oyo eza makasi vraiment. Oyo par exemple eza qualité nango eza nango ba meilleur que oyo ya oyo ya orange que j'aime. Baza nango ba couleur ebele, soki olingi pembe, noir, gold, orange, baza nango tellement ba couleur ebele que j'aime, j'aime, j'aime. Nasepeli nango makasi. Oyo pa mpona vacances, même na robe nango comme nalati comme ça, nakolata yango tout en blanc comme ça, et osala yango mpe kitoko boye na vacances, na place moko mpenza na beach, place moko mpa na swimming, na piscine, au moins ba place moko ozomema mwa cocktail na yo, lunette na yo, olati tout en blanc comme ça. Ah ma belle, bomema la rose na vacances. Oyo vraiment j'aime aussi. Tokotala encore na sac na biso awa, so tozali na nini? Na sac na biso awa toza na top na biso oyo bozomona, ezali top ya basali yango ba tissu. Ok, eza tissu ya jean, ba jean oyo nakobaki oyo ebendanaka, mais ezali crop top, eza ba top ezalaka ya mikuse. E nga nazwi yango na taille L parce que nangeki te ke libumu na ngai etikala libanda trop, yango ke nazwi na taille L. E na taille L aussi esimbi. Eloko esepelisi nga eza vraiment ba détail nango batie liboso. Okolata même crop top no, olati yango na jupe moko ya jean, pantalon moko ya jean, otie pe lipapa na yo boye na se. Okolata même na culotte moko ya jean na moke, otie lipapa na yo oyo boye na se, lunette no moko ya bien, ekosala yango bien na vacances ma belle. Nazomimona déjà ntango nazomiloba, nazomimona na kati ya vacances. Oh my God, take me to the vacances. Anyway, belle dame, ke nasepeli nango vraiment makasi top oyo. Eya kitoko, eza lokola tissu kaka ke tissu ya jean, vraiment joli que j'aime, j'aime, j'aime. Ezali robe na biso, ezali robe ya mwindu, eza robe oyo ezomonisa nzoto, eza seulement comme ça, eza maboko milai comme bozomona. Eza robe chemise, oui, robe chemise, donc voilà, eleki genou, eza vraiment molai, eza na eloko moko te na kati, mais eloko oyo nazwi yango parce que so ozokende lokola vacances, tokobake oke beach, wana posa ke olata eloko moko lokola likolo, lokola kimono, lokola kimono bakisa yango, oza biso olakisa nzoto lokola teke na maillot de bain, omona peut-être nzoto eza nzoto moko ya impoli. Nakobaki okozwa oyo otie yango likolo na likolo, oza na beach, otie maillot de bain no na kati, ozwi oyo otie yango na kati, ozwi oyo otie yango likolo. Ozwa pe robe moko mini, mini robe ya noir ya singa mike ekangi yo bien, ozwi oyo otie yango likolo, comme nga alataka avec mini robe ya noir ya singa mike, nazwa na tie likolo, ça fait aussi joli. Donc oyo vraiment na bake okosala yango beaucoup de look, beaucoup, beaucoup de look. Okolata yango na soir boye, okolata yango mpe na ba beach, okolata yango mpe na piscine. Et eloko oyo koya kolanda encore awa, nazali na ensemble na biso oyo tozwi comme ça, comme boyebi ke mikolo nde vacances, nde vacances, oza na mini jupe non comme ça, mais on en met carotte au parce que là on faisait à likolo à piscine, ezalaka na beach pona mekela bino parce que c'est vraiment short. Anyway, maintenant on une photo pour mon ndenge ezali. Donc voilà, c'est comme ça, ça mini et nazo ki na taille L. Oui, nazo na taille L et L est cooking aussi, mais c'est vraiment vraiment short. Oza pas bloc quand on l'a on a maman likolo mai to on filmer. Muto amona te ke OK la rose exagéré te, muto amona ke na simano ezali mai na libanda na ezali piscine. Donc voilà, eza vraiment très bien pour na vacances. Donc voilà, eza comme ça, eza ensemble na eloko nango likolo, tokoma lokola soutien. Là, quoi, soutien nango likolo comme ça, eza ensemble, couleur nango aussi que j'aime. Oh, vraiment pour nanga na beach, na kolata, na lati maillot nanga et na zu oyo, na zu jupe nanga na tie likolo pour la bomba ka to pour un peu comme trop impoli. Donc voilà, comme ça que j'aime. So on tourne mike oyo boye kitoko makasi. Toko fongola encore awa na kati ya chasse na biso, tozali na top. Top na biso tozali nango, ezali top ya orange, okolata même top non orange, otie set no oyo, otie ensemble no oyo, ozwi top ya orange, songo otika nzoto libanda mingi te ata na beach, ozwi top no oyo ya crop top ya chemise, otie likolo, ma belle, ça va aussi faire joli, joli, joli. Soki oke vacances, biloko ya mike mike comme ça, biloko ya ba couleur comme ça, bonga na vacances, hein, oza pembeni pe na mai, pene pe na ya piscine, ça fait vraiment joli. Soki okangani Bakangeli yango photo ntango olati, ça fait vraiment joli. Et baqualité nango aussi eza aussi bien. Shein vraiment a évolué qualité na ye. Qualité na eza su te kende ezalaki qualité ya vabiche. Ekoma vraiment qualité moko kitoko que j'aime, surtout couleur nango, couleur, rien à dire. E tokotala encore na chasse na biso awa. Na chasse na biso awa, tozali na robe na biso. Ezali robe ya mwindu. Robe oyo, ma belle, okolata yango même na soirée, donc okolata yango même na beach. Oza na maillot na yo na kati, ozwi yango, tia yango likolo na beach, ça fait aussi sexy, joli. Oza na bacamarade na mobali na yo, ça fait aussi joli, vraiment que j'aime, j'aime, j'aime. Okokende yango même swimming party, olati yango, ça fait différent. Donc eza molai comme bozomona wana, eza maboko milai e eza molai ti na genou e eza na bafente nde bozomona dans bafente epasuki kaka wana, mais tissu na yango eza batissu oyo ya bamèche oyo bozomona na butu. Vraiment epesaka makambo basilva oyo nyonso na butu ebanda kaka kongengiso kaka boye. Ça fait vraiment, vraiment joli que j'aime. Eloko oyo ezali eloko ya suka, tozali mpe na accessoire oyo ezali lunette. Bale belle dame, botala d'abord pochette na biso ya lunette oyo ndenge ezali. Basali yango na cuir, c'est vraiment joli. Donc na Shein, vraiment joli, ma belle. E batieli biso mwa gold moko wana oyo ezali bouton mpona kokanga pochette na yo comme ça. Donc so ofongoli yango, oza na lunette na yo. C'est vraiment qualité ya bien. Pochette oyo déjà basala déjà qualité. Mpe tokotala lunette na kati. Lunette na kati ezali lunette ya pembe. Balebi bayebi ke balunette bacouleur ezongi na fashion. Donc balunette oyo batieli biso mpe na eloko oyo ya koclean lunette na yo so eza ke eye salité. Regardez moi ça: oza na lunette, oza na eloko ya koclean, foulard ya koclean lunette na yo, e oza na case oyo ya koclean, oyo ya kokotisa lunette no na kati mpona lunette na yo ebukana te. Ma belle, soki ozokende vacance, oza na mposa te ke korater kotia lunette na kati ya saki na yo. Non, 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 lunette vraiment okoki ozangisa yango ata 10, okotia na kati ya saki na yo, parce que lunette okozala nango mposa na vacance, ezalaka vraiment, vraiment chaud. Et regardez moi ça, lowi lowi abimisi manette ne oyo ezali ya comme ça, abimisi na bacouleur nyonso. E Shein asali yango, tokobaka asali yango na ngwanzu nango, mais c'est joli, c'est joli, ma belle. Lowi baoteka yango ba 300. E Shein so bino bino prix, bokozala choqué. Oyo bolati yango ata une fois na vacance, okangi nde yango photo, olati une fois na vacance, ma belle, soki oyebisi motu kombo te, moto akoyeba te. Tokomeka yango na bino ensemble. Regardez moi ça. Eh ma belle, quand nde nalati nanga comme ça, nazwi lunette na nga oyo natie e likolo nango, nazwi saki moko bakombo nasimbi na maboko, moto aotala ngo amona kaki e mwa mwasi alati lunette ya cher. Mabele mo osalaka biloko ezala kolataka tout en cher te, esangisaka ye moko créé na garde. Regardez moi ça nde epesi nga maka. Shein batika yo, bazangi nde koyeba, batika yo. Voilà, merci beaucoup nani bozalaki wana na video na biso oyo na ebandeli ya video ntina suka. Kobosana te, soki obesomba eloko na yo na Shein, kobosana te koutiliser code na ngai oyo ezali Stéphanie La Rose 15. Stéphanie La Rose 15, yango nde eza wana mpona koaider biso kozwa 15% na baachat oyo bokosala. Bato ya France, bobosana mpe te koutiliser oyo ezali Stéphanie La Rose FR mpona bino ya kozwa 15% na baachat nyonso oyo bokosala mpe na Shein. Donc voilà, kabola code na nga, partage video oyo, ekosala bien makasi. Nzambe azala na biso, Nzambe abomba biso. Tokutani mokolo mosusu. Ntina te ekomi na ntina. Bye.